Aqui, onde faço gravações. E vava e fuli voandanga. E vundilanga e lutilanga bikangu biama. E kuma muini vai kidi. Vai kidi ya ilungu. E unige sabala. E uni kala ye. E fuli voandanga e lutilanga tangwa. E yango bisika na osala ba video mikolo na ete salaki. Na mon be petit frère ayaki ayeko tikala nga ba fin. Yango. Tala ko tundambu moko na sina meri dize yango. Nazo na droit komela moi verre moko be de verre ave. Mais nazo mela na ngate. Na tika moko pona lega ayeko tala ngai ro be. Ipeni kiese. Apangizama. E fuli voandanga baba, e lutilanga e bangela em vídeo. Eu quis para vocês ver o sítio onde eu ando sentar para fazer vídeos. Aqui a entrada da varanda da minha casa. Lá embaixo é a minha casa. Outra vez vou vos mostrar. Aquelas são coleções de umbrelas. Tem 32 anos, 35 anos. Pronto, passamos. Ok. Tá aqui. Onde eu faço vídeo. É aqui. Donc, ninguém na lobina vino, vai vídeo na nisso na sala ngwa. Essa aqui, Rosemary. Rosemary é faz perfume o que muita coisa por aí. Então pronto. Aqui é o sítio onde eu ando passar o tempo no verão, yeah? Também faço treino. Aqui o meu barbecue do verão está aqui. O barbecue grande. O pequeno está aqui. Está aí. Hoje basala banzele nangana hivi que está vindo tema pasi, bokanisi ya Joe tanto vanda kapena Joe azamu tumogo ya esengo. Donc ouais. Ce que tu kabani bisengo silia. Oya ko yasima yende mutu azwa place. Omoni frigo yeko boma. Frigo yango ezananu Mbala sima to sito bongisa ki yango ezo sala. Ah oui. Wana grâce à menga to pesi yo kaka poeba. To zana nzela sima na yo. Kalate ko kanga misu kalate. Donc place na ngai yango yo. Kuna sika tsaka ba verre na kati, ba verre to melaka na ite. Ole to kota ndako. Yango na kuna na kati. Comme ça, masanga za libanda. Yango kana la sabino. Table na ngai sika na vandaka na lekisaka tangu. Soki na sala ba video, sala ngo mingi na libanda awa. Mikolo ete sala miawa. Lokola moi esili. Donc tokozongela na kati ya ndako. Ezalaki idéologie ya sika to yaki nango yango wana. Wana kuna ba voisin nanga. Ba voisin. Donc j'espère que ba voisin afima vungu yasala ngenti mapasive nge mutkena kunyonga mingi. Oui, kisalo même ansaka déjà ya musolange mona batoli mtu blangi batoli ya ndombe ina plastiki ina couleur na yaove. Alors bapangi kokanda diakulu ifuli voandilanga ilutilanga tangu oza livera ndana ngana likolo. Donc naza mtu msala maboko na bongse yango ngai moko. Alors à la prochaine. Ciao.